tout na ye muto a sali porte-à-porte ali ayokelenga $100 tout na ali ambongo na kietide Aurélie question yango na Naomi atuni bino oui bon répondre dans les commentaires babi le bien mal qui ne profite à rien oui mbongo yo ibi tango okende olia ngo sombeloko yo moko na mutuna o yebaka ke mbongo na olia e na ibi yango est-ce que koyi ko porter pe makambo mabete pour na vie nanga est-ce que koyi ko donc comme culpabiliser olia on a kimiate donc c'est que tout ça pratique hein pour ngambongo nanga ya mutoki nanga na lia kango à l'aise sans plaisir à l'aise mutunio surtout na sa moy oyo okoyi ko sala likambo avec le temps to lukakate que tous à la presser il faut qu'on azwa yango na moment voulu te po nzambe apambola mutu na temps na ye mutu na mutana ngonga na ye nzamba prédestiné po ye apambwama ezate que non le corps Aurélie azui lelo na 12h c'est que ngape fo na 12h te tom su ya azui lelo na 12h azui 20 mais nga na zo lobi na 18h na zo 40 donc na entrepôt ya nzambe tout y ezaka que il faut repatienter causer la temps tant na ekoka kokende Dubaï eza problème te eza bisika bat bakendaka pour kende Dubaï eza te que faut ça la magie faut mamutu billet Dubaï eza combien so kangisi na voie normale Aurélie OK Dubaï billet Dubaï eza cher ce n'est pas plus de $500 peut-être que varie à la période mais Dubaï eza cher dans la musala au krayo sala quand so bi que l'on doit consentir ben fort nanga il faut que Dubaï OK Dubaï pour que ça va pratique ma bête l'État congolais la biso azana on a capacité de créer les biso entreprise en lui seul l'État congolais aza incapable voilà pourquoi biso tokenda ko sala pa bango oui kasi parce que le gouvernement congolais mtepe sa bango accès wana parce que ce qui gouvernement congolais ataki na misumi balé liko na bango jamais au komona que congolais azala peut-être détruit par indien moko boué to ba nuire bon ça biso mabe même na ba mboka na bango mais ce qui baye awa talande baza protéger protéger pourquoi parce que le gouvernement parce que le gouvernement la bisonde a pesa bango autorisation wana oui toujours par rapport il y a ba pratique de salama na ba pays à libanda Aurélie vangu yo vandi oyeba na mutu moko te pour offre d'employé et biso ke yaka biso moto en charge en tant que moto a raisonnaka il faut salisa ba 6e sens faut mituna en charge pour quelle raison travail ni et puis musalango bazo senga ba critère te pourquoi ba ça la dictature na banate autorité ezate que faut ganga autorité à moi na pour moi na kita autorité omoni batu pouvoir likolo moi na pour moi na yoka omoni batu ba confondaka autoritarisme na ko ganga soko gangeli mutu eza koza l'autorité te ndeti nga so gangeli nga opesi nga siko kanda makasi voilà siko pona ko éduquer moi bien parent aza autoritaire a éduquer moi na lokola camarade na ye avant ça bandi ko talisa e vie autorité yango wana ozobanga te koloba na mwana na eloko il faut loba na pour la bien-être na ye wana ndo autorité likolo ya mwana vous comprendre donc ils ont dit que non il faut peut-être au gang te on a pesi ba parents faute pour baza pe na part à responsabilité. Chers internautes, vous qui nous suivez de partout, à travers notre chaîne en direct JK Télé News. Aurélie Vangu, la maman des garçons capables, autrement dit la Mbinga, zone de la presse congolaise, reçoit pour vous aujourd'hui dans notre émission Bayeba Kenda Sango. Bayeba Kenda Sango pour na lelo na yembeli bino pe mwasi munene o akenda sango amupaya na JK T parce que boyebi ya le kaka. Bon, déjà donc au nom de Naomi, ma consoeur que j'aime beaucoup, une tête bien faite. Torolobani ni lelo tozoloba likambu ya porte-à-porte. Ah ya oui, na sekipo et ça passe et ça la mawa. Torolobela phénomène porte-à-porte o etamboli mokili mobimba. Tokomi na suka ndeka na hotel koloba tokomi na suka vraiment open des années fin du monde comme libiso. Ensemble na Naomi toko développer yango à long et à large avant na pesa Naomi maloba na pesa mbote mingi na yemokola patron na Judith Kalanga mwasi atika pembe na défaut balobi aye ezalaka ya chokote la maman des anges adorables na pesa mbote susu na yemoko notre papa wana na komi na kati allemande
Papa Joseph Magloire, futur député en 2023. On a déjà on a déjà Sir. Papa Joseph Magloire, sans oublier encore notre papa Delvis El Sacero. Delvis El Sacero. Balobi Yende Makambu. Fabrice Mandi azananga langage mon quand on le langage déjà plateau. À côté c'est langai ma consoeur que j'aime beaucoup au nom de Naomi que je dis bonjour. Bonjour Aurélie Vango, bonjour na bande connais surtout Bazui Libakwa Kolanda JK TV News Télévision à moment où en tout cas c'est vraiment un plaisir pour moi. Il y a Kouvanda Lissousou na plateau, il y a JK TV News Télévision. En tout cas, j'ai dit un grand merci à maman Judith Kalanga, la patronne de cette chaîne qui a encore donné cette opportunité. Poto Meka Sousou Kosolo na plateau na j'ai dit encore un grand merci à toi Aurélie Vango de m'avoir invité na plateau na yo et merci na Masola Jonas mon coach. Babiso ito Saram Sala Kitoko. Et ça parce que Masola Jonas Azana pour nous encadrer biso. Un grand merci à Francine Mavin puis depuis quelque part à Orléans en tout cas Bambo Ténorian voilà. Merci beaucoup Aurélie. OK Naomi, merci beaucoup à vous aussi. Tout le bien le cambo à porte-à-porte. Voilà. Phénomène porte-à-porte et comme el biso lelo na toile na mokili partout dans le monde. Tant on voit qui message wana, na sur mon ba vidéo parce que ça la tout le temps connecté. Tant on voit qui est comme la kio. Et ça qui on en déni étant qu'une femme. Voilà porte-à-porte, toilette publique. Une femme toilette, c'est pas bien une femme toilette. Voilà. Porte-à-porte, c'est toilette publique. Personnellement, on a tika l'hôtel à la vidéo, on a été parce que et ça la nga somme on a kele. Surtout kele. Parce que eloko ba bengi nye. Eza eloko oyo premièrement ba comme on a mis souti. Pour ata mwana na yo moko soko longole nye, c'est vrai baloba ke maman boti, il faut za la kana kele te mais un moment tu rapidement moins qu'elle est autant on la moi la nia c'est ça. Alors biso na bandundu surtout na bayandi babengaka nie matib. Voilà pourquoi so moni et en sous ko la mukana tongo moni nie mo liboso porte ndako na première intention ya que za rotsa ngo wala pilipili po etumba peut-être muto asalion na idée que ayeko lokao ce qui veut dire que eza eloko mo eza kindoki voilà déjà sikoyo eloko oyo batu bazakana nkele ya komona ngona miso. Non seulement comme on a Konyatao par exemple, mais ce que Longwe, Batouba Niata, Batouba Simba, mais comme Batouba Lia. Jésus. Ça m'a vraiment gêné et puis ça n'a tellement pas si. N'a mis ce qu'on dirait la place ya Batoua. Aurélie. Pour une tête au Luka na bambon na bandé vraiment. On est un autre vendu na plateau auto sa émission. Ils a pour qu'à la fin du mois on soit payé. Voilà. Tout ça la émission parce que dans mon toki na bison de to bimisa. Parce que la Bible dit l'homme ne mangerait que par la sueur de son front. Voilà. Sueur il y a front na ils parce que faut na que nos panza makolo quelque part. On les a sueur affronté. On les a et loko même Bible et tout. Et c'est loko Bible ils ont péki ça parce que Bible on mo que lobby le corps ya mutu ça temple ya Saint-Esprit. Maintenant tant aux temple ya Nzambe aux tient à la merci de tout le monde au mouton to ya a craché a suyer yango au commencer la lisou mon ami Swanzam à quoi bon qu'on perdre mon lema na opona biloko mokili pour nous répondre à la question peut-être et ça là passi en tant que femme comment on a bana basi moko boye ba mi pesi na ba pratique oyo ils a penza malamu en tout cas c'est diabolique ba bosani pena ba valeur na bango ya kimwasi ba koti na bango na ba monde wa nyoso wana eza pona ni ba fille ya lelo ba ni trop quoi apparaître tout ni mais penezo tinda ba comme na ba niveau premièrement ils ont envie moniso lingi o zala na nyonso on envie parce que normalement za iPhone to Aurélie za iPhone ngape na omina za iPhone o ça ba pratique wana parce que il faut ça caber le moro boy so il y a combien de centimètres et les kaba fesse na ba mona yo nde soko la fille du moment o ça o luko ke na ba pratique wana alors que ceux qui ont luki mbongo na ndenga bien téléphone, kabelo, et lamba, et l'obélé l'autre. Parce que bisonde mututo somba ango. Ngala botama mutakala na kuti lamba la mboko. Na kuti lamba la mokili. Donc on kende pe na otika ngo pour preuve, bato balata ba griffe, ba papa wemba. Autant sous à la télé lamba morbe o la tamana te ba komi ko imiter. Tanga kufaka akenda peut-être na veste morbe o so kitom so zaki na bomo ya. Ngala tango te voilà vraiment. Vous comprenez. Donc ce qui veut dire que non ba bien surtout ya mokili o eza nango éphémère, eza vanité. Donc ils ont juste cas que envie parce que azan a besoin à apparaître ba benga fille ya boakama, fille ya lokolo pepele. À la page. Oh fille ya lokolo pepele. Eza muto abima na tongo, ayebi passe au Lukambo voilà. Ba fille battante c'est ça ba o avant d'appeler na messa tali que tom sous na zo chance autant ba classe à milaïté alors peut-être pour na s'épanouir il faut na tsambala faut na te kabitabe il faut na te kamala a bangi te que non
maya ya njil brasserie ko dindisanga mais ake buka matembe de poiteka ce sont de femmes battantes ezateke parce que kende Dubaï na mongo o ya futi théâtre et puis ngala kamwaka Aurélie na omise ke malembe kende Dubaï mais babi Dubaï ndi makambo mikolo te Dubaï makambo Dubaï kindo fille pose à la fille à la page fille à lokolo pepele la fille du moment fille à baba fille binga ma fille à champagne et tout consort faut kende Dubaï aussi ba photo tindeli biso to mona oyo pinande mwasi batu babanda kende Dubaï kala tam sobe ba kufa biloko pe ba kende ozo pe na Dubaï am soit utiliser ngo pété voilà ce qui veut dire que mutu nyonso tuna sa moy oyo okoyi ko sala likambo avec le temps to lukakate que tous à la presser il faut qu'on azwa yango na moment voulu te po nzambe apambola mutu na temps na ye mutu na mutu na ngonga na on nzamba prédestiné po ye apambwama ezate que non le ko Aurélie azui lelo na 12h c'est que ngape fo na 12h te tom su ya azui lelo na 12h azui 20 mais nga na zo lobi na 18h na zo 40 donc na entrepôt ya nzambe tout y ezaka que il faut repatienter causer la temps tant na ekoka ko kende Dubaï eza problème temps eza bisika bat bakendaka pour kende Dubaï eza teke faut ça la magie faut mamutu billet Dubaï eza combien so kangisi na voie normale Aurélie OK Dubaï billet Dubaï eza cher ce n'est pas plus de $500 peut-être que varie à la période mais Dubaï eza cher donc la musala okra yo sala ko so bi ke lo na consentir ben fort nanga il faut na que Dubaï OK Dubaï pour que ça ba pratique ma bête et ça juste parce que comme apporte à pote bazan na batu moko boye ba sala ba pratique moko boye mabe alors aya betele oli solo tellement que os amato ouvert na ya batu nyonso tout et puis au CD donc non malembe sikoyo batu wana o ba tinda rapito ba message o bato ya o bazana ba tinda ba message ke bato baza ba kinde kuna bango nanu elo ni esala ke ba banda ba kota na makambo wana nanu Satan aza tellement risé et le diable est partout afandika bimba mo kazu ba pratique diable aza kana limite te yana batu mususu tellement que y a souffrant na vie pour comme na bisika za pour ba chance na ye e mataka il faut associer batu mususu ya comme ko utiliser ba chance ya batu wana ye o mata ce n'est pas pour rien Aurélie donc batu wana otuni peut-être que so bango ba koma bonde ezaka parce que aza incarnation ya diable parce que aza mutu parce que so za na nzambe te se ko za na kata diable parce que pour na miso nzambe il faut pas oza la nicho il faut oza pe frater donc que non il faut oser soit aux chaud soit aux froid mutu o azati nzambo sanzai ce qui veut dire que so za na part nzambe te se ko za na part diable vous comprenez donc bango ba saela nzambe te se que ba saela diable bato bazara na étranger surtout bato bazara na pays asiatique to yebi bango très bien bato ba occultisme ya makasi wana eza kuti loko boya te o amoi peut-être que non eza marambo lokuta akomi na commentaire voilà to yebi bango ndeti ngani na za muto ba benge ndie chinois batoka bazala na ba indo-pakistanais nga na omina banga bango makasi mais biso moka tokenda osala pa na bango tokenda osala pa na bango parce que baza ba investisseur ya mboka na biso baya ko investir ya tokenda osala pa na bango parce que biso tozala na msala te l'état congolais na biso azana na capacité te ya créer biso entreprise en lui seul l'état congolais aza incapable voilà pourquoi biso tokenda osala pa na bango so ki ezala ki peut-être oui kasi parce que gouvernement congolais mtepesa bango accès wana parce que ce qui gouvernement congolais attaque na misumi balé liko na bango jamais on komona que congolais azala peut-être détruit pas indien moko boue to ba nuire bon ça biso mabe même na ba mboka na bango mais ce qui baye awa talande baza protéger pourquoi parce que gouvernement zo bana tongo ti 18h au foot au 35 parce que gouvernement na biso nde apesa bango autorisation wana pour bangonde baza ba poche ya ba gouvernement na biso en tout cas débat na biso est sur le gouvernement te débat na biso est sur juste cas moi parenthèse to fungo la toujours par rapport ya ba pratique de salama na ba pays ya libanda Aurélie vangu yo vandi oyeba na mutu moko te pour offre d'employé ya biso ke yaka biso moto ozo en charge en tant que mutu a raisonnaka il faut salisa ba 6e sens faut mituna ozo en charge pour quelle raison travail ni et puis musalango bazo senga ba critère te pourquoi tandis que na musala nyonso pas besoin de senga critère ezalaka soit tu as maîtrise en français soit il faut yeba boye soit pour même na bato bazana besoin ba bonne lelo ba comment lo ba keno bonne il faut yeba français pourquoi parce que bana na il faut ba lo ba français parce que mutu mo ba pesi offre d'emploi mon robot sans pour autant au discerner le quoi yo zaki na vie a passi
ozaki peut-être connu au kwama oui bon ça va opportunité yango eye oui kondindisanga na vie et ça la somba mutuka iPhone 14 pe utobima c'est la bénédiction de Dieu nde enrichissaka ndima o souffrir ndima o lipa 200 francs otane la tonga ponga na mona mutaku finanzala te atanzala ngo modèle nini moi ya pamba et ça qui muta tenir tina tonga. Vous comprenez. Donc muta bengi yo oyebi ete okay pe ine ti o komi pe Dubai e wo. Et ceux qui ont été besoin qu'ils n'aient ça shopping, mais il faut me tourner te. Musala ngana yeni. Liko no tango ça shopping de Tunisiko, monisiko ba. Ko tango OK ça shopping ba besoin que orozongi ça no ango. Mais il faut tourner na ba moyen ni. Ngam tunaye ko luka na ko sa musala. Na ozo. Pe no ça shopping ba bisinga sala o nyoso to lingi somba oyo lingi. Pe o me tourner te que no somba o nyoto na lingi et après au moins que surtout bis ma plus na ba fille vraiment kasi parce que nzambe monter ba fille bazo limiter nzambe ba fille ba limiter nzambe parce que baza tellement na souffrance alors que baza pe na ba cadre malade pardon malembe souffrance to ko luka ko apparaître parce que ba ça là on va pe na souffrance te ba pe na ba famille bien te zela batum su ba sala on ba famille bien te so luko landela la plupart ya bato ba sala on landela ba origine na bango ba na famille bien te bana ba famille bien te bano bana ba famille bien ba kendo sa folie ya mbongo o kendo lukate ke akendo ozwa bangonde beaucoup plus ba kabela mibali landela penza bano ba kolina ba famille bien o penda ba koli penda ke no baza penza bien baza aisé ba kenda o kabela batu ba mibali mbongo so ko tali la plupart ndeti témoignage a fio abeta ki o ya camerounaise akendaki ba abande ko lala na pemela mundele wana abande ko sala neso tuna mundele wana. Papa na bango zanga ki même mbongo ya kolongola ye na Dubai pas donc ça est Cameroun. Ce qui veut dire que non ils ont battu ba famille pauvre. Alors moi non dans la famille mbongo akenda ko panza mbongo akenda sa folie. Et là parce que ba na kata souffrance alors na souffrance na ye alukite peut-être Asie na ndenga malembe aluke ke na vie pressée ya mbongo écouter na mambwana. Si qu'on na tuna ki question eza souffrance to ko luka ko apparaître. Na ko luka ko apparaître na souffrance na kati. C'est que ba fi vraiment limiter nzambe. Ba limiter nzambe déjà. Donc bandima te que nzambe eza capable ya sala nyonso. Yo quand ils sont qui yon bima nzambe mutu nyonso tan ndima nzambe. Et puis le dépendant na degré ya foi ya mutu. Ko quand te que batu nyonso tout ba kenda église wana ba kenda osambela bandimila pe na nzambe te akenda ka parce que il faut na quartier ba kenda prière. Faut parce que maman na bango il faut ayemi que bana la il faut ba que prière ya ngwa kenda prière mais so londeli en soi azan intimité na nzambe te. Azorata tente peut-être 10 minutes moi liboso nzamba sambela te batunia surtout bakenda prière ezate ke bakenda penza ko sambela nzambe ya solo vous comprenez donc mutu mususu atalaka OK prière ma cantine en prière a des fois na prière ma foli connaît atiki connexion polele atala mambele na kati ya prière ata mambele kana WhatsApp en réalité okenda prière te donc ko luka ko apparaître. Et on a dit tomba monter. Aurélie, au moins la vie actuelle. Ce qui peut-être que autant de temps mutakala, c'est que mon rolling. On a ngala yo, to sala quand même pas batu. Les pètes aux waka et sunga biso m soko sunga peleki. A fouti pata minerval, au tika la pata na $10 au kosomba pantalon. Ce que so sombi pantalon na moi, au sait que na moi na poko somba pantalon. Oui, na la taka on a zana ngo. Oui. Malembe tikoma. Vous comprenez. Et là que ça les a vie appréciée. Et ça internet peut ko bomamboka. Surtout ça vraiment internet peut nande mte ko bomamboka pour na liko nango surtout du kamba téléphone, surtout du kamba téléphone les oboma ba fi. Surtout ba mineur na bana na biso o ba koli mikolo. Oyo ma copine chérie grâce Benes alobara, bazo boto la biso ba onde ba ko boto la biso mibali, bano amike mikolo. Ba onde ba komi na en plaire. Surtout ça, liko na mona bandi ko linga mibali sika, po ya lelo bana ba 14 15 ba komona ba onde ko linga mibali. Ezaki baza l'éducation bien. Mais biso zaki ke so na 14 15 na osaka non na mabele, na obeta no ba joli. Tant que mon camarade m'a dans la classe, on a iPhone 13, on a 3e des humanités. Si qu'on par là, Naomi, Ezalaka, manque à surveillance, c'est pas mes parents. Tout Ezalaka, nini. Société, comme tout nini. N'a évité peut-être que ça va paraître un peu louche, tant que répondre en internet. La dernière fois où je vendais maman na bino, atali so peut-être concernant ma vie, ma mibali, ma règle, ma nini tout Ezalaka. Voilà, comme déjà, 5e des humanités, hein?
La 5e des humanités. Est-ce que les lots Aurélie aura tant besoin de voir maman Abino Beta ma solo et ils ont concerné vie? Pourquoi pas? Ce qui peut-être ils ont la chance soit mais belé la chance soit les lots communication entre les parents et la réalité sous thé. Il faut qu'on se le dise. Papa, comment on a téléphone Android, maman a téléphone Android, bana a téléphone Android. Tant que bazo zonga la peau, quoi. Papa peut-être razo soin ya Rolande là. Moi na nga kenda ki classe batanga ki nini. Est-ce que bana o baliaki, est-ce que bana o ba sokole avant balala. Basala ngo souté. Maman zana na WhatsApp, papa zana na WhatsApp, moi na kuna na WhatsApp mundo surveiller muninga zati. Moi na ok découvrir maman beli banda tendeni. Éducation du fils et comment on doit place ya éducation au monde il faut zana ndako éducation du fils et doit place. Moi na comment ko découvrir makambo belé libanda. Moi na régler mes moutala que c'est bata bande hygiénique ça maman na été ça maman grande moi libanda. Tom sou camarade. Moi na kutana mutu na nzela lingiye. Yazo kima muninga biseke linga na esala elo te. Nga sala ngona kufate. Akeya bimina mobile mais maman na yebiti. Est-ce que ba maman ba yebi entourage ba na bango? Est-ce que vous avez pu contrôler ba entourage ba na bango? Maman biso les parents. Parce que ceux qui parents à normal. Parents ont yebi pena nzamba ta ko yeba nzambe te na sagesse nzamba pesa bango po bango de baba nzambe na biso ase jamais parents ko lingake bisika mwana bimaka kendaka ayeba ngo. OK, je na comprendre bien monde le loti to comme ba niveau to komi nango base nango so pas ba parents. Oui, parce que parents sont qu'à contrôler moi na ko tomber na ba makambo o tout ça. Tomber nango te. Moni éducation ezakate que non il faut bêta moi na fimbu, il faut ganger là, il faut santé. D'abord mon parent il faut ça là na moi na camarade. OK, c'est ça. Ate mobala te à moi si. Aurélie moni nga maman na yo na ki boye, na sala ki boye. Moni so na komi na niveau na vana na libala, tal nzela na l'exai bo. Moni ba camarade, ba za ka boye bazong sarabo. Moi na okola le loko ala na mtu. Donc éducation du fils et kozala jamais influente likolo mwana wana. Siko ba maman biso ba marathon 5 ans bakenda koteka bazonga ba 23 ans fatigué. Papa bimarathon teka eza raison te. Jamais maman ko kende ko bima ozonga 23 heures et puis chaque jour. Wana eza penza et leur moins inconcevable. Vie na biso actuelle. Aurélie, vie actuelle, les a problème T. Mais Moussala mon côté, Moussala mon côté. Aurélie, au moins tu dis que non, conjoncture en boca, vie ça passe et tout, tout ça éducation à biso na danger. Je comprends maman peut lo quitter pas lo ba na on peut bosso. Quand le ça problème T Aurélie. Bon lukana bango, mais chaque chose a son temps. Il faut savoir faire la part de choses. Voilà. Il faut que ça parte de choses. Il faut le roi kenda ko luka aussi ba notiki bonga la merci de tout le monde. Parce que to yo bima kenda ko luka tika na éduquer le monde. Le loba ba koma ba na ba nunu. Moi na mukie au moins papa mukolo moko boy azo fibisa moi na peni na e parents na yazaki wapi. Moi na okola déjà na traumatisme na mutu parents na yazaki wapi. Il faut savoir faire la part des choses. So bana ke moi na ke lien na Dubaï. Oyo maman oyo lelo bimisama miss na télévision pour le baké moi na ke no lien na Dubaï baninga ne bakosa ke mayo maman zaki wa baninga ba bakosa moi. Mais bana lelo pe bayoka penza ba suba parenté. Moi na koyoka parent oyo avandi saka ya pesa ka éducation na ndenge parent ne so to pesa moi l'éducation. Jana contre yo moké. Tu crois que ba fini so bakenda ko lien na Dubaï ba parent na ba ta moko parent na atika ko fan c'était PC ne fils que ta 3 bazana bango. Mais si ko éducation ça ka te kana na PCR Aurélie éducation Aurélie au monde des abo tambola malembe so ke ozwazemi et si libonté il faut suivre ça là. OK. Oui. Autant on peut si mutu éducation, il faut ça la suivi. Makamo ngala lobara est-ce que ça va pratique? Na kilelo te moi na kole que la jamais parent mutu. Moi tant tolo bana kilelo to lu konzere to pesa bana na mutu makasi. Moi na pesa bango mutu makasi. C'est vrai, ça on a bana mususu hein. Makambo eza actuel. Ya on a yebi moi na fin d'année à venir moko. La fille vraiment si non mon epsanga mawana passe moi na façon à répondre à maman na bango je me pose tant de questions est-ce que maman oyo na âge à moi na cause ba 16 ans 17 ans ça mon cola dans 17 ans mais façon na ba grand frère na ba banga est-ce que moi na bongo à la longue ada kindoki so le cola ndila ba racine ne bien ana kindoki sérieux pour ceux qui na ba grand frère ba banga c'est kaza kindoki moi na soka lobby au senti à combien millions on ni c'est que azana kindoki soit so landela sala kindumba beaucoup la bango. OK pour maman nyoso tu fais en autorité quoi mwana yango ba maman bomita na place na bino ki maman botika koza lâche pour belé ya bana lelo ba sala ba mobulu ba kenda pourquoi maman déjà bandeur que c'est ya ndena za bona za sona lipapa ta sombe na lipapa moi la sala te maman ba nene to lia te ya lelo la libo to lia te moi ni siko place ba parents ba na erreur
Moi na sala à tête mais maman dit que moi na kenda à Turquie, moi na kenda à Dubaï, na fond de commerce yo pe ça été. Moi na inda dans sala musala quelque part mais azo fo yo kenda na Dubaï Hollande la to yeba mais ozelaka ayelo ma papa ayelo ba robe. Ba parents ba whatsapp bana na berreur. C'est vrai na bana msusu baza ba orphelin, ba orpheline, baza abandonné à l'air triste sort, ba se débrouillard ba luka ba misimba sopende nini. Mais ce n'est pas tous les enfants des bazaka ba orphelin. Bana ba papa. Au moins papa na bango penza so azotambo na nzela au moni que papa on a éducation na bana na ndako c'est que ça la bien. Mais so que ina papa banga mona pourquoi parce que mona il a 100 francs. Alors ba parents tellement que ba se déserta. Na responsabilité na bango batika bana lokwa on dirait bana ndi bakoma ba responsable na bango voilà to aussi combé. OK Naomi côté ba parents de na simba makasi pa na yo parce que Naomi on attaquer ba parents mingi. Na attaquer ba parents. Yo ka pardon s'il te plaît ma copine. Nga na lobabo. Et ça pe na ba nga na ba paré belé pour pas citer le nom. Ba paré belé aza strict aza obaloba penda dictateur. Mais banana ye le peut comme retomber à makambo izoko dictature parce que par là on lobani et on la ebisio boye comme tout ozonga kanelo na lobaki basa la dictature na banate autorité ezate ke ko ganga na autorité à moi na pour moi na kita autorité omoni batu ba moi na pour moi na yoka omoni batu ba confondaka autoritarisme na ko ganga soko gangeli mutu eza kozala l'autorité te ndeti nga so gangeli nga opesi nga siko kanda makasi voilà siko pona ko éduquer moi na bien parent aza autoritaire a éduquera moi na lokola camarade na ye avant ça bandi ko talisa e vie autorité yango wana ozobanga te ko lobana mwana na eloko il faut lobana e pona bien-être na ye wana ndo autorité likolo ya mwana. Vous comprenez? Donc, ils que non, il faut peut-être au ganga te. Moi la pesi ba parents faute pour baza pe na part à responsabilité mais aussi responsabilité ma casse pas bana bango moko. OK, merci. Ce qu'on est pour na bango conseil ne peut pas dire basi o ba komi ba porte-à-porte. Conseil ezaka que faut batika pratique wana Aurélie. Pour na minute. Ah OK, déjà lenga $5,000. Tout na ye. Muto a sali porte-à-porte aller ayoke lenga $5,000. Tout na ya lire mbongo na kietide. Aurélie. Question en wana non mi a tout ni bino. Oui. Bon répondre dans les commentaires. Babi. Le bien mal qui ne profite à rien. Ah oui. Mbongo yo ibi. Tango okendo olia ngo sombe loko yo moko na mutuna o yebaka ke mbongo no olia e na ibi yango. Est-ce que ko iko porter pe makambo mabete po na vie nanga? Est-ce que ko iko donc comme culpabiliser. Olia on a kimia te. Donc c'est que tout ça à pratique ta po ngambongo nanga ya mutoki nanga na lia kango à l'aise sans plaindre. À l'aise. Parce que très à l'aise. Pardon. Ngane mna sali yango. Vous comprenez? Donc pratique wana et on a dit tomba mon côté ozo boma bomo ina yo avant peut-être nzambe date o atelo ekoka. OK Naomi to komo chité na to komi na suka na yebi que pesi bango déjà conseil c'est à prendre ou à laisser parce que na yebi que boki de abilenga ba $5,000 boki elengi boki de Dubaï kozonga taka Dubaï des ala couleur lo kwa poto na yebi te Naomi okoloba ni mot de la fin na à part conseil au pesi bango. Mot de la fin ils a juste que na mto de conscience à vie na ye. Mo bilo ko nyoso to ya mokilo tokutango ba bato ba botama liboso na biso ba kufa ba kenda batika ba biloko ba papa wemba bazalaka na ba mbongo ebele mais papa wemba kufaka ka cercueil ba sombela ka ta autant de montant o ezalaki mais onyo surtout zala na lokwa bien atikango vous comprendre donc bato bazalaka na ba mbongo o ngai soki Bill Gates ceux qui va kufa ta na bomo itango kufa otikango muto asala internet tango kufa otikango ce qui veut dire que nyoso tu ya se moi o eza vanité. OK oloko eza important eza ko batela boyambi na yo batela am na yo parce que yango nde muto ko sala ke lobi no ato kufi okelola parce que toye ba te ba kandidato mususu ko fin du monde so benine e mususu fin du monde ezaka so kufi okeyo esili fin du monde no yangwana alors si ko tango yo zo kufa na position nini est-ce que etamboli na wana sa moyo ezaki bien oliaka niete parce que film on a capela awa yo mobalo to pesa fela te fiana bimina mobakenda na mobali bakenda mina masanga na banyinga na ina capela bavani na mobali a déplacer ke sous batiki porter monnaie na téléphone tant quand ya pesi mko ke suba ba fiana bazit porter monnaie na téléphone basimita bakimbake moi mobali wana era azongi atuni ba fi na vande na bon bakia bon ba ici biso to mona ka botelemi sûrement bokenda ke sika mo to ebita bon ni bon te OK
Voilà, on a qui démarré mon truc qui tant que 5 minutes après moi qu'on a ba zonga kata bilamba ka place à ibé téléphone a kata bilamba tikala mutakala liboma mais ozomona ke Babylone nyo sota mokilo eza de loko te o baby sa vie na yo pamba pour rien likola mbongo mutu mutaluka ngo pe mbongo ko ki jamais ko za la maître ya vie na ngande fona diriger mbongo na bi ke na $10 na kabola ngo 100 francs na pesi ki ngani 100 francs na sali na ngo boy ngam no diriger ngo mais so na zu ke $10 na zu na ke sa na ngo folie c'est que mbongo ko mo diriger nga peton na sa na ngo folie sidi na tikali mabo pamba lobi na ko mo luka na ke na ba pratique mabe. OK Naomi moi ba dédicace parce que cameraman en cinéma déjà tout comme na souka. En tout cas ba cameraman il faut pas passer biso temps et ça la émission parce que mambolo bizala. Et voilà. Donc bozo 4 biso hein au 4 biso tom sou makambo photo bim cette matière ezali. Donc c'est important parce que makambo ezo le kana Dubai ezali kambo jeté ezali kambo ba blague te. Eza pe na banga na biso ebele autom sou ba tika na kolanda makambo wana te bazo luka ba kende pe. Ozo boto na muninga uti Dubai ya na chasser ya na boeli ko. Ya mona te. Eza loko il faut que ça la sensibilisation de temps à autre. Ko ça la sensibilisation ko lo bala batu ko talisa batu ndenge nini vie eza ya ko beba surtout bano ba obotama lelo na ba vitesse Android ndenge nini il faut pas se comporter na vie à venir parce que biso ba oyo to ça la pratique on a te mettre vivre quand même lobi n'avait pas sunginga pe na zibi musala moko pe ya bien pe lisusu ko le katom so na sala lelo toka à partir ya YouTube ba émission na ngai na chaîne na ngamo peut-être on a créé et continuer nga pe ba vue et belé ba pas ça la ba influencer que kombo na onde ba motanga pe ba kombo ça na pe pratique à ma bête na peut-être par exemple bande ko na biso musu baza ko évoluer na ebité so le jeu vendre qui capache na mabe mo be botanga ko jamais mais so tali capache toi te mission na e ou mais la tata la à cause na mutu za ba vie privée na biso to mona aux extérieurs yo to juger donc azana vie na o memara o ngana mona ke na apprécier kaye parce que c'est une grande dame na ndenge na c'est ça la fait ça na bien or bi peut-être ma vie privée na so za makam na me ngana ebi ke no o sa musala na ye na ndenge singeli donc zo liembo ngamsala na ye et ça loko il faut to sensibiliser rabatu donc cameraman Fabrice, pour la prochaine fois, vous pouvez s'habiller au temps. Émission de 1 heure du temps, c'est un message essentiel en tout cas et ça c'est important. Pour nous, on peut savoir mbote la peste mbote la maman, j'ai dit Skalanga une fois de plus, mbote na Obed qui est derrière aussi, qui sera bientôt derrière notre caméra, c'est Afrique Centrale Télévision. Et puis mbote la Masola Jonas notre coach, mbote na Eden Ngali, moi Satindo, mbote na Balandini, surtout à JK TV News Télévision. Bon, continuez vraiment à s'abonner au maximum à la chaîne Oyo. Bon, bah nous appelons des informations, il y a bien en temps réel. Tant on a qu'on s'abonner ou activer cloche de notification. Donc on s'assurer que tant on s'abonner ou appuyer la cloche de notification et puis nous appelons noir foncé. Voilà, peut-être que non, au bande on a notification en temps et à l'heure. Donc merci beaucoup à toi Aurélie Vangou pour l'invitation au fait. Merci aussi à toi Naomi pour la disponibilité à temps disposé qui na yambayo na plateau na ngaya bayeba kenda sango et voilà na bakaka ma Philippine mon tout Naomi déjà ça lobby hein. En tout cas Naomi vraiment félicitations au lobby vraiment boyoka. Bande ko na biso ya basi to ebi moi c'est za moto a valeur to longoli valeur o moi c'est za la kanango maman moi si muta lokumu moi si muta valeur pour balobi éduquer une femme c'est éduquer toute une nation le lo moi si a komi muta ko sakanela wana eza na la légèreté à niveau nini pour moi si munoko na yo elongwe munoko pe sata mutu bisou elongwe munoko kolia et komi munoko komi toilette bande ko na nga ya basi bo sango no ndeni nyo bon ça là on vraiment ndenge nini pour munoko na yo et comme ma toilette donc on s'est minimisé à niveau na bassesse moko mi kititi moi si au comme à niveau ba comme ko sarane ba comme soubeo na matoi ba mo sumbelo na munoko en tout cas vraiment ndeko na biso bo sa conscience beauté ya mana si ndeko na nga sa lobi ebele en tout cas boyoka beauté ya ma bo mi pesa bo za na ba confiance de soi. Parce que mutu pona ozambongo ebele et c'était ka osala ba buzo bato ba pratique o bozo sala rawana eza kitoko te to comme na biso na suka émission na biso ba ibakenda sa encore ndenge Aurélie va on a messana ko présenter pona bino yango na pesi mbote mingi na yemoko la patronne de la chaîne Judith Kalanga balobi maman sociale balobi avec lui Santa Sarankine en tout cas vraiment la pesi mbote susu mingi na yemoko ma maman chérie Babi Mbongo Bofeko, Babi maman Bota Aurélie Vango. Sans oublier maître Hervé Kadieboué. Autotombe esprit libre balobi sala on kande tout ça la Clarisse Vango de London City balobi mtakanga masona ba Londres yewana na bosanité mon confrère que j'aime beaucoup Polem Kendi mwana suka ba bonne guérison na yo papa ba mekaka ba na nzambe mais
taba mekibiso wa tele makakata makam na tele mamuta suka Jésus-Christ de Nazareth aza en contrôle à nyonso. Bonne guérison, bon rétablissement à toi mon frère, mon confrère que j'aime beaucoup. En tout cas tous les abonnés de Juka Télé News bambo tebele ba merci na bino ndebo commentaire ndebo aimera ndebo partager ka ba émission na biso. D'ici là portez-vous bien et bye bye.